Mbote na bino bandeko ba bisous na babone na nga nyonso eza wa bino Henriette Kilungu Shembo TV ezui ezui masolo eza wow. Napesi mbote na babone na nga nyonso mpe bazokota ko mpe na bakoti te kota kota l'heure est grave. Yaka komi abonner par Kilungu Shembo TV. Malgré nayebi na nga kolamba te nazo try balobi na anglais nazo meka nakomeka na nga wana Tonton, mama, tantine, leki, koko, ya mwasi, ya mobali, okosepela na yango mpe okozwa mwa mayele, olambeli mpe libota basepeli ya mwasi. Ozwaki idee wana wapi? Ntango akobaki nazwaki mwa idee wana epa Henri Kilumushebo TV, ye mpe akolinga mi abonner, akota azwa mpe mayele moke naza nango. To soki nasali erreur, akobakisela nga mayele, maman Henriette, Omoni place okotaki osalaki bien te nga pe nakoyiba mayele na kolokota mayele ah bon c'est bon awa to bomoni toza na kati ya elubu bino mo bomoni ndenge ezali bambisa kokauka ba poireau toza na ba poivron verte toza na loso toza na mafuta mbila seke soki omoni mafuta mbila na loso seke elubu oyo eza base na mafuta mbila na loso batia mbisi ya kokauka yaya leki eske omeka tuna moninga na litoi soki omeka te landa ngai okoyeba ok toleka napesi moto na nga napelisi moto na nga toza na elubu ya loso loso ya pembe awa na australie tobengi yango jasmine rice ça dépend na moto loso alingaka me loso mpo olambela mafuta ya mbila oyo eza nde loso ya pembe tokotya na kati ya loso na biso tokotya poireau e tokotya nani poivron verte tobanda nanu na mafuta baya mwasi mpo nasi napelisi moto eh? Naza loboko moko bomoni mafuta na ngai eza ya kolala te yango wana kuna me soki otyango na moi eza nde ya kotela nazwi mafuta na ngai natie na moto ekoki ndenge wana loso eza base ya mafuta mbila nakanga mofuniko bien mpo te naza loboko moko mafuta na ngai te ekwe esala ngai so buzuba na loso na biso nakobanda kotia nakosala loso na ngai pardon baya mwasi nasala émission na ngai mwa erreur erreur mpe yaka ifaki nasalela matungulu nakoka kokata matungulu nsima naza loboko moko moye nakata matungulu eza te nasalaki erreur tokosalela yango na matungulu tokosalela yango na ai na poireau nasi nakataki tokosalela yango na poivron verte soki olingi mpe osangisa ya rouge ya jaune mpo esala esthétique okoki kosala loso na biso eza base na tomate te tokosala na loso na biso ya pembe tokotya mbisi na biso ya kokauka na jimbo ya crevette mais eza lokola mbisi jimbo crevette mpe eza mbisi yango to na, na, na sollicite nazwa jimbo ya crevette mpo nazwaki ya mbisi te mais eza kaka mbisi baya mwasi bon toleka na kati ya nini na biso na kobanda na tie poiro na ngai na ai ai yango wana ya pembe o nasi nakataki na ide na otya mpe tokotya matungu mpo naka kotya matungu na nsima naza loboko moko moye na kati eza te nabosanaki me nakotya matungu ifo kobosana te matungu apres wana nakozwa poivron na ngai na banki toza na poivron moto nyonso ayebi poivron vert boyebi poivron soki olingi osangisa mpe verte rouge jaune kaka yo me ngai na préféré lelo nasalela yango ndenge wana natango na mafuta mbila na ngai tala bien mama ya mwasi ya mobali papa tala mama alambela yo oyo bilei oyo okolia yango ata na pondu eh, bokomwaka ndenge ekobima nakotya jimbo na ngai nakotya de lutu mpo loso esengaka natie jimbo na ngai na kati loso esengaka mwa mungwa ya kokoka jimbo ezalaka na mungwa mais il faut kosala bikefu attention kolekisa mpe te balobaka tya mungwa tya mungwa eleka te mais ekota te mpo obakisa soki otie mungwa olekisa biloko obebisa biloko wana eza poison natie mpe mungwa natie mungwa lutu moko mpo nayebi ke eza loso nabaloli biloko na ngai loso na biso tokoutilize yango ya pembe basalelaka na loso ya jaune ya verte te yango wana loso na biso na presente bino nakotia loso na ngai nabalola moke avant natya nyonso nazwi bamesure ndenge tozokende. Nazokalinga sikoyo loso na ngai, nabakisa loso mosusu mpe oyo etikali. Sava loso na biso totie yango wana, tozopresente eloko nyonso ya mwasi, jeune fille, ya mobali. Landa elubu, eza kitoko. Soki olambi yango moko, okoka ke oyo bamama oyo aza na raison, ya mwasi na biso aza na raison. Omoi ndenge bimo esthétique wana ya vert wana. Soki olingi mpe otya mpe poivron rouge, jaune, kaka yo. Mais ngai na préféraki lelo natia yango. Après wana, toza na mbisi ya kokauka. Mbisi ya kokauka yango tosi tosokolaki. Mbisi oyo eza mbisi eboro, ezanga nkombo. Ngai naza na Australie, bambisi wana bamongusu zombo mpona kozwa ezaka mpasi. Oyo mbisi tosomba mpe Bachinois. Australien nyonso ya motu mwindo azali awa ayebi ke mbisi oyo eza mpe Bachinois. Nasokolaki yango kitoko, nasopeli yango mamoto, nalongoli bamikuwa. Yango nde oyo na mesuraki awa na kotia na mbisi na nga, mpo te loso eza nango mingi te. Nazwi mbisi na nga kokauka, natie na loso wana. Mama, profite l'occasion, tozokalinga loso na biso awa. Sikoyo tozokoba na kokalinga loso na biso. Omoni sikoyo loso ezalaki jaune, ezalaki pembe, ekozwa sikoyo couleur ya mafuta mbila. Olie ebima pembe na sani, ntango ya présentation ekobima jaune. Loso baya mwasi, okolia ata na pondu, véritable kitoko makasi. Loso oyo, ta ndenge eza na mposa, nanu nalambi nanu ebeli te. Okoki olia yango ata na kombo nango nini, na ndunda, na nyama na basi te, mpo mbisa okoka eza na kati. Soki olingi mpe bayo ozaka nosangisa sangisa, olingi mélange, okosangisa. Bomoni bien, nasilisi, nazotika loso na ngai ekalingama moke. Nakozwa sikoyo mai ya moto, nakotia na keto. Kotia yango mai ya malili te, kotia yango mpe mai ya mingi te, mpo okobebisa loso. Ok, tosalaki na mafuta mbila. Eza loso o elubu, eza ya loso base na mafuta mbila. Toza na besoin tomate te. Entre temps tobalolaka loso na biso po te ezika na se te. Ntango nakomona ekosala bien, loso ekalingami mwa ndambo, naka kotia mai. Toye kotala na présentation, bokomona ndenge tokopresente yango. Eza nango volume e totiaki poivron, matungulu, ai, yango wana, c'est tout. Siko awa ngai nasi napelisaki mai na ngai. Nakozwa sikoyo mai, natia mai oyo. Mai oyo eza deja mai ya moto, kotia mai mingi te. Totala ya mwasi ndenge ezota. Oyo eza modèle Ariete, ototelaki mafumbe, biloko eza mpe loso batetela te. Eza nde bamodèle ya sika. Bomoni mai oyo natie ekoki nanu boye. Na banda kotala yango, soki moto ya liboso loso ekauki moke, na kofinika plastique mpo te loso na ngai ebela moko moko, ebela mai mai te. Bomoni poivron na biso eza toujours likolo. Ntango natie mai, baya mwasi, komeka kotika moto makasi te. Ya mwasi, komeka kosoya mpe na mai ya malili te. Diminue moto, na diminue moto na ngai, baya mwasi. Omoni moto, moto ndenge ezalaki ya makasi, nazwi na diminue moto na ngai. Ntango na diminue moto na ngai, baya mwasi, nazwi nafiniki loso na ngai. Sorry, ekoti mafuta nzungu wana. Nafiniki loso na ngai, yango wana topangusa. Nafiniki loso na ngai, problème eza te. Bomonaki nde nabandaki na ebandeli, nafiniki loso na ngai. Ya mwasi, na diminue moto na ngai mpo te loso wana ezika te. Loso wana ebela na vapeur, ekobela na vapeur moko moko mpe kitoko. Bopesa nga 20 minutes, loso wana ebela, nakolukela bino sani, na présente bino, botala ndenge ekozala kitoko. Un jour yo mpo kolambela tonton na mafuta mbila, akobalanda elubu ya abonné na biso na Henriette Kilumbu Shembo TV, mwana Australie. Mbala moko okoti, omoni nga olambeli mpe famille basepeli. Ata na fete okosala yango. Soki olingi mpe kolia ngo na pambo kaka yo, olingi olia pondu kaka yo. Ok, see you, bye. Bolanda nga na volume 2, baya mwasi, bokolanda suite ndenge loso ebelaki. Eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. See you, bye. Kota kota, mi abonné, l'heure est grave, elle est grave. Masolo mikolo eza epai ya Henriette Kilumbu Shembo TV. Ebongo yo ozanga okota, yo ozangi mpenza okolamba ndenge na ndako, okolamba paya ndenge ni. Kota, abonnez-vous.